ebongi ete bamokili bayeba nzambe oyo osambelaka yango wana yika mpiko na nzela ya nzambe azala bomolo. Sambenga na nsambelaka yakisi te o nzambe ya bomoi ye alalaka te o mobateli ya malamu mosungi na ngai yeye. Totondi susu botonde mingi mpona émission na biso ya kopesa encouragement na moto oyo aza désespéré, na moto oyo azokoka lisusu te. Biso nzamba pesi biso ngolu wana ya kolendisaka bino de temps en temps na mate ya onzambe na lola azopesa biso. Et c'est pour cela topamboli nzambe na mama mama na ndeko moko mobali balobi pasteur mate ya oyo te yaki pona rédacteur mon rédacteur oza koloba ete yawa balolaki elongi na ye mpona biso sikoyo nzamba pesi bolingo sikoyo na ntango mpona nini na sepeli na mituna wana bozotuna ngai mpona yango na ngai kolobela mingi ete eza na bato mosusu bazomona nzambe lokola atiki bango. C'est pour cela nzambe mpe ezalaka na ntango mosusu azopusana azopesa ngolu na ye epai na yo mais azomona yo ozosala premier pas te na deuxième pas azotindela oyo mosusu basala ya nzambe ozomona yango mabe okomona ekoma na ntango moko na basala ya nzambe bandoya te mais okota na souffrance ti satana oya omeka o okota ti na banganga okoma kosankiete ondima su te ke nzambe azalaka nzoka nzambe azalaka na ye yango wana atindaki biso toyebisa oke abaloli sikoyo elonge epai na yo na bolingo oyo ye azalaka nango mpo na yo. yango wana nzambe apambola bango napamboli mama Wivine Wivine nzambe apambola yo oyo nyonso tu olobi mpe napesi mbote epai ya mwana biso David amibengaka petit David mais akomi papa aboti na bana mibale donc aza su petit David te nabenge grand David yango wana vraiment nzambe apambola yo. mais na mateya na biso lelo ezali mpona motema motema oyo eza source ya makambo nyonso. Motema ezali lokola inestoma motema ya motu ebombaka nyonso ntango moto azolia biloko nyonso ke na estoma ezala nini ata mai ekotaka kaka na estoma. Motema mpe eza bo ntango baproblème esurgir yo na motu okomona motema ekoki kobanga motema ekomi na badoute na likambo oyo oza nango posa mosusu ekoma ti doute na nzambe oyo yo osambelaka. yango wana yawe yesu kristo mpe apesi biso liloba moko awa oyo etouche mitema na biso na Jean chapitre 14 verset 1 tozotanga yango bible kuna elobi na biso nini. Yesu alobi que je lis au nom de Jésus que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit, je vais vous préparer une place. Et lorsque je me serai allé et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Veut dire, Yesu Kristo amoni baye kolina ye bakomaki na kobanga. So total eza deuxième rencontre oyo Christ akutanaki na wana baye koli. Liboso akutana na bango simakene kokutana bango nesiko babatamaki. Na mibale nde memaki bango tina ngomba nde bakomi kosolola pona tina ya anetolama. Liboso abanda koloba na bango ayebisaki bango likambo ya motema. Alobaki motute, alobaki makanisite, alobaki motema. Motema yango nde etambusaka nzoto na makila nyonso po etambola source nango ezalaka na motema. Yango na tala lobi centre ya nyonso eza motema. Ndenge bazoloba soki toke musika bible zoloba là où se trouve ton trésor, là où se trouve ton cœur. Et sika bozwi na yo ezali nde sika motema na yo ezali.
yango yesu amoni te bayekoli baza susu na espoir te, baza susu na espoir ya mokili te, bakomaki kobanga, bazolinga baboma bango, bazolinga baminimize bango. Plus loin babie te moyekoli mokutaki bobosana ti yesu non ati kowanga na ye ononga na ye biyete parce que bakotaki kobanga bamoni pembeni ya liwa mokonzi na bango bakangi pe bazo pendre ye, et c'est pour cela bango nyonso bakomeli na kobanga. Yesu amonaki likambo otikela bango te alo bango ka joie courage yalo ka bato mosusu soki oye aye kosunga yo alo ba master fandani kosimba mais asungi yo te eza lokola apangusi yo pisoli ya misu mais pisoli ya motema apangusi yango te. Yesu Christ alingaki apangusa bango pisoli ya motema nda ayebisaki bango ete que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez aussi en moi Jésus. Abibondima tata pe bondima epangai oya kondimanga esikanga na kozala yepe akozala wana. Ono yebisa mutu moko ozolanda nga sikoyo ndima Yesu na motema no mobimba esika Yesu akoziala yo po kozala wana atokoti na ndaku na zandu pardon esika wana kozala Yesu pe akozala wana. Yango na yebisa yo motema na yo etumbola mate ezo tumbola mapona mukanda e musoza na mboka mupaya ezo tumbola mapona nde tozala pasi na kati ya Kongo na biso ezo tumbola ma e musu mbongo afutela bana classe ezate ezo tumbola ma e musu bafuta kayote ezo tumbola ma ozala mboka mupaya olia bien osa bien me bandeko na ba mboka mususu bisika baza bana pasi. Et c'est pour cela que on a eu comme koyoka pasi mais ezo senga na kati ya vie na yo motema no tungisa mate. Croyez en Dieu. Quand tu commences à croire en Dieu, c'est pour cela nzambe bando sala siko pona yo esika motema na yo ezo sala pasi bandeko na yo musuba za na pasi balo kwa trésor la vie na yo et bon yo pambo mapope yo sunga bango ngala sala na msaka bato naliaka mbongo ngamo te so mtakabeli nga $10 naliaka ngamo te naliaka na bato nazala bango pembe. Et c'est pour cela motema na ngai ezo ningana te pona yebi atalelo na zuite lobi na koswa yo zo tungisa ba motema na yo ozo mona yeke maladi wana comme si okokufa nango nana yebisi okokufa na maladi wana mutu te mena yebisi etake mosai na nzambe yo okokufa te mokozala na bomoyo motema na etungisama te zwa vi ya malamu tika vi ya malamu elanda yo motema na elongola badute. Yesu Kristo ayebisi bayekoli na makambo motema po soki motema ekomi na badute moyen guérison na vie ezate moyen pe makambo malamu eyayate atozo lingo bala so dans la doute na moi si on a attention il faut dans la motema ne mobima na kati na yo mais so communique na kati ya vie na likambo lingo sala motema ekomi ko banga mama banga mais quand ozo sambela nzamba convaincre on a motema no likambo sala yango on nzamba lobino sala mais o mokile zotina on nzoto ne kotino ko sala yango te yango na lobi mitema na bino etumola mate bondi manzambe kondi manzambe matumusuba komo banga otoke na fin du mois no komo banga kubanga te fin du mois ngana mwana nzambe na obanga nini so leo na kufi na okende pa na okende lola parce que kolo na ngalobi na ke ko bongisela bino esika kozala ye biso pe to kosala wana donc mokilo esimba mina nzambe eloko nini na banga eloko nini yo kobanga mama soki docteur alobi na yo okokufa na maladie oyo ozana cancer yo ozana sida ozana maladie oyo ezosala soki maladie ya motema okokufa nango okomo banga ekomemo mbangu na liwa longola kobanga loba ete wakufaki ne kuluzu Yesu Masiya walobaki tout est accompli alobaki pe tout est accompli na maladie nanga par ta maîtrise que nous sommes sauvés tikana mapipi na ye yopo bikisama nato telemela mutu moko o azala ba doute na vie na ye olandisama mateya oyo na Jean chapitre 14 verset 1 ete nguya nyoso tu ya malade nguya nyoso tu ya ba doute yakobanga banga elongwa na kombo na Yesu elongwa na kombo na Yesu nazo teya yo lokola mutu azo telemela milimo eza kati na yo ete kobanga eza arme munene na diable soka ngaka ye pa mutu aya kana kobanga omona kobanga ti okimi
ti pas seki yo ti asali o akosala o akosala diable aza na ye lokola mbo akopala ba science occulte eza nango lokola ba hérésie ya mokili batamayele oyo amayele koleka yesu asukisa bango na ngomba ya Golgotha mutu te akufa alamuka mais Yesu Christ pendant 3 jours na se ya mabele patelemi alamuki balobi ete non nakei kobongisela bino esika. Et c'est pour cela lobi que votre cœur ne se trouble point. Ozo se troubler na nini pour un voyage, ozo se trouver na nini pour la mbongo ya mosolo, ozo se troubler na nini pour la ndaku ndeko ozo futela. Dieu va pouvoir pour toi mon frère ma sœur. Nzamba ko pouvoir pour na yo na makambo ya ikati ya vina yo. Na tango oyo nazoyi bisolo kwa mumbu na nzambe tika motema na yo et tika motema na yo et grande courage. Oh, na pambo nzambe parce que malgré yelinga na Jean chapitre 5 kuna bazolo bete moto ya mokakatani alala bikuna liboso ya maya Bethesda Bible bete moto akobwa ke na maya salakite tango Yesu azoya abiyo sali nini abandi ko se plaindre na fandi awa moto akobwa kanga na mai azade batu musuba zana bandeko na bango soki mai ningani sima bakwesi bango babiki menga nazana mutute et musu yo poso se poser ba question que votre cœur ne se trouble point. Yesu ayaki na tango mutu abengaki ete maye kosala faveur na ye na moto wana o koumela mingi maladi balobi toyebi te soki azalaki na rhumatisme soki maladi ya mokongo mpo balobaki ete alalaki kaka Yesu alobi prends ton lit et marche mpe nazoloba lokola Yesu alobaki zwa makanisi malamu longola kobanga zwa makasi na vi na yo ete nzambe wana aza na bomoi na kati na soki aza na bomoi mpona bamosusu te na makambo akosala na vi na yo akokoma na bomoi parce que nzambe tosambela aza nzambe lelo ya lobi mpe ya libela na libela. Il est le Dieu de présent et de hier et de chaque jour dans nos vies. Et c'est pour cela que nyango nazo lobela na pourquoi alors tikal monte manayo et tundo la matin. C'est ça la parole on a la kinango soko zali kolandanga na tango yo na sengi sikoyo o tialo bokono na motema na ensemble la pona yo motema na yo et que tout le monde misusu te ozo esongo ba musuba ozo esengo ba musuba ozo si parce que émission o ila émission ya bateau nyonso tout ba décourager ba zo courage Yesu aza ba kosa otela bandaka banganga ba kosa otela ba science occulte ba musuba okoma basi aza mwana mobali makomi mwasi baza mwana mwasi azokoma mobali eza pamba ozoboma nzoto no pamba. Yesu alobi litombani neza obumbisa bomo na yo pozwa biloko nyonso mokili pour obumbisa bomo na yo ba musuba zo bumbisa bomo na bango mais yo motema tinda okuna te parce que centre makambo diable yaka na motema pour changer mutunzela. Et si vous êtes le bon je vais prier pour toi. Seigneur Dieu de miracle, tika miracle na elanda muto azolandanga. Tika miracle elanda muto alandinga captivement. Au nom de Jésus, et si camion soit zali, na telemeni nyoso ma doute, na telemeni nyoso motema duku. Oyezo beta salaka mabe, oyezo beta salaka mbangu. Seigneur, je me pose de cet mauvais esprit. O simbi banana yo, na bisika nyoso bazali, que ce soit wapi, na ete prière et l'équipe même télépathie. Prière et l'équipe même télépathie. Tike kende kune simba moko. Au nom de Jésus, on a yebina, on a yebité. Au nom de Jésus-Christ, on a yebina, on a yebité. Au nom de Jésus-Christ, oh le souverain Jésus. Kitana tango et si comme on a une mission par le nom puissant du Seigneur Jésus, que la grâce de Dieu sur toi, par le nom de Jésus-Christ, zoa makasi, zoa force, zoa viasika, vinawe koma makamba kitoko, na kombo na Yesu, kende sepela, simba obandai koko simba te, tika motemone tonda nesengo, Yesu alobi na 4 Jean chapitre 14 oyo, alobi ete, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, pas comme le monde la donne. Tika kimia nanzam et simba vinayo. Par le nom de Jésus, que la grâce et la paix de Dieu et surpasse penser dans nos bimba, nangolu benakimia nabondeli. Amen. Que Dieu te bénisse. Nzamba pambolayo, zoe sengo banda seka, soko melaka koka na yo ou bien sucré na yo, jus na yo mela. Sepela lia lobete ko simba
et go simba so na ba doute place on a prière que ça doute longo nzamba longo li obstacle nyos nzamba longo li échec nyos na prière to sali alléluia. Oh ngana séparation na to sambe na senti que moi nzambe la katinanga tika grâce à nzambe et pas kola nzambe tambola no lelo o côté ma liboso na yo koma lokola train nzamba lobi na ozalisa banguna na bakoni yo so koma moto liboso na nguna lo ba luziki saka bango ya nzamba pambola yo journée malamu mela koka mela secret lo nzamba sa sali yango ba souci yango ani o non docteur lo ba docteur ayi kola nzoto na biki na feuille mais o sala nzoto asala mon gars l'esprit donc kolon nzoto ya Jésus et c'est pour cela que Dieu te bénisse. Prends la force comme Christ a eu ça qui mon kakatanabi et prends ton lit et marche ngapena émission mais là koka na yo pe bima ke ne kopé ko simba Pasteur Guy Wassal le commando du Christ tout ça le ministère à délivrance ministère il y a pas prière ce qu'on dit ba prière musu to ça là yo ou bénir numéro 243 81 230 pardon 243 81 24 25 456 243 81 24 25 456. Là, vous retrouvez Pasteur Guy à l'église Nangezali sur Nyanza 48 dans la commune à Barombo, dans la RDC Kinshasa. Que Dieu vous bénisse. Dans Pamboli, mon frère de chaque jour, frère Onanina Mingi, dans la Taïmo Académie, Philippe Pongo, le bon caméraman, bon monteur, il y a un mambo Bouyezala, Talande Tozuba, Pelle et Béli. Na limpeyi yo sokoza na problème benga to sambela pona yo tozo bongisa makamo tozo kende samedi oyo na tendance ko luka nzambe kuna to bonde la pepona quand tu commences à nous appeler chaque samedi toza na ngomba benga biso to bonde la pona yo po te nzambe wana to sa to langi ne bandelike émission nzambe ndem tapesi biso eza posa na biso te to salambo mais Dieu nous a interpellé de faire ça et c'est pour cela que toujours ça l'amour. Ceux qui nous ont bien dit azaga ceux qui jouent te yam ceux qui jouent tout ceux qui simbio te yam ceux qui au gros sotandam ya onzamba pambola tika nzamba pambola pamboli pe mosnanga mama Esther Wasala naba nanga nyonso na église place naza Am of Grace ministry na Bosanité pasteur Godé Molay, que Dieu te bénisse et toute la famille là-bas à Londres et puis na Pamboli Pasteur Metelo, couple Michel, Zita, Baza, on a Kinshasa, nous avons pas mon séjour malade, de bonnes choses. Ciao. Nazwaka nzambe nanga lokola nganga te nzambe nanga ise nzambe asalaki inga nazwaka nzambe nanga lokola kolope mobikisi ya ntango nyonso nzambe nanga yende mosungi nanga nzambe nga na nzambelaka ya pungu te o nzambe ya bomoi ye alalaka te o mobateli ya malamu mosungi na ngai ye